Lelo na eko solo la ville ya Goma bandeko peli moto ya kosakana te M23 na ba Rwanda ba bomi ba Congolais ba bombarder ville ya Goma bandeko ba kufi ebele na kata ville ya Goma oyo likambo ya monene boye un petit pays comme Rwanda zo menacer Congo boye bandeko ba bomi ba Congolais ba Rwandais ba beti masasi na ville ya Goma. Christophe Lutundu, la ministre de l'Affaires étrangères, a solo là qui dit solo. Que mon colo, l'issa se rebête à la ville à Goma, Bako Bundisa, Rwanda. N'est-ce pas le rappel? Christophe Lutundu, ministre des Affaires étrangères, Babomi, ba Congolais, Naba Rwandais, ba bombardé, ba beti massasi. Oya komo na ministre des Affaires étrangères, Christophe Lutundu, boye bisaye. Ba Rwanda ba bomi ba Congolais na kata ville à Goma bandeko somo Rwanda zui mokano ba Rwanda ba zui décision ba koboto la ville à Goma ba koboto la Bukavu ba boto li Kisangani ba boto li na Kishasa bandeko oli kama monene boye Félix Tshisekedi Tshilombo oye bisaki biso na maponomia na campagne na yo. Oye bisi ba Congolais, mokolo lisasi robeta ma na ville à Goma, na kosenga na sena, na assemblée nationale to bundisa Rwanda, ngonga ekoki. Bimisa ba drone, bimisa minduki, il faut ko bundisa Rwanda. Kotika boyete. Chilombo bimisa minduki. Bimisa minduki kabola la population, il faut to bundisa Rwanda. Ngonga ekoki. Ba Congolais ba kufi na kati ya Goma. Nasuki Boye. Ciao, ciao.